Bonjour, bonsoir, Balandi. Nous sommes des shows Denar TV. Merci Naba au Balandi des shows Denar TV. Tu es tout partagé ensemble. Kakande tu sur la ranabino. Nazan li solo moko papa nabi soa benga na des shows Denar TV. Papa lobi des shows natala kayo ya trop na landi ma solo nao e belé. Et ça la bien pour te comprendre ma belé voilà. Ya on a lobaga suki tout ça la ba émission luka o comprendre et le mon na 4. Papa na biso lobi de show beta li solo nanga pesa conseil na communauté surtout plus pesa conseil na ba papa baye ba connaissance ni ezalaka tout autour ya basi na biso na banda toza wana na obeta li solo o calmement sirement et doucement o comprendre penza ndenge li solo ezokene li solo esali passe mais na kolinga ndeko landanga na bokebe mais avant to banda li solo na biso tokozanga te kopesa mbote na sponsor officiel ya des shows Denar TV ngoya ngola godé mama na sisi na deyo Paris Défense et salayo bien côté ozwami bon weekend pourquoi pas topesa pe ba bon weekend na ba abonné nyoso ya des shows Denar TV nzamba lola batela biso tokutana ka to solo laka et ko sala bien to meka ko comprendre loko moko c'est-à-dire bon weekend à tous mes abonnés sur des shows Denar TV Tobeta li solo alelo. Papa na biso abenga na des shows Denar TV. Papa lobi des shows beta li solo pe sa conseil. Quel est le problème? Zala branché tous les kina détail. Papa lobi des shows nga na za na Belgique, li solo eza na Belgique. Belgique nde makamb. Papa lobi des shows na kutana ngina mwasi na nga na niveau à Belgique. Mwasi na nga utaka Afrique, ayaka ba parents na e ba bengisa ki na poto. Yebika abana ko out Afrique nyon sauté hein ba ming bazara soka e vertige wana surtout ya basi vertige wana akoma ina Belgique na âge à 17 ans ba tie yezemi ayaki na Belgique une année seulement ba tie yezemi c'est-à-dire ayaki na 16 ans 17 ans ba tie yezemi abotara mwana na âge à 17 ans na maboka ba parents na e simbarate alungwa na maboka ba parents akende ku vanda na ba social en fait Ndesika bakende kokuta na papa na biso kolo li solo. Bref, balingani na papa, bavandi nda kumona papa ninge zaalaka. Baboti bana misatu. Eye kokoma na ba 2017, mwasi asengi akendo tambola na Kinshasa. Papa lobi de show, mwasi asengaki akende konje na Kinshasa. C'est normal. Mwasi soka yokani na mobali na ye, akendo tala ba parents na Kinshasa, tala famille, tout consort c'est bien. Ba yokani na mwasi, mwasi ake Kinshasa. Chose grave. Nzoka mwasi nenga kendai Kinshasa wana akendai makamususu. Papa lobi de show, mwasi nanga ake Kinshasa. Une semaine après, na bande kota la TV, kande tota la raba théâtre. Na mouni komedien moko alati bilamba o ngape na zalara na ou. Me bilamba neza ba koleksyon moko esye leka. Ba koleksyon esye leka me papa bomba ya ye. A bomba na valise yue biba na poto. To bomba ablo na biso bien to zana ba bilamba msu na ndako yebaka même pas que somba mu yasika na ba ticket na ngo latate eza na garde-robe eza na valise yo moko muto somba obosana wana mutu nyonso za na poto ayebi baka wana ngape personnellement eza bilamba msu zo bimisabe oh bilamba na latate na somba kala na ba ticket na ngo tout voilà papa bi de show na zaina ba bilamba belé na valise misusu na somba wikande to somba bilamba en désordre. Mais elamba o komedi wana lataki e kokani na elamba o ngana zala na ngo melamba wana na bomba ngo parce que za ba collection kala na bomba ka na valise ebi ndenge zala mutema papa betaki papa biche ziana ki ndote ana na valise na e basoki e kozala kaka yango to yango te parce que moi si nanga za mwana komi na matete komedi wana lati ba complet wana komi na matete papa bi non c'est un peu suspect. Tantôt moi si nanga zublo nanga ke kabana Kinshasa te nata na valise. Papa ki ata na valise wayenda. E loko mou eza na valise te
bilamba ya papa yangwana mama memi ake ko pesa comédien na Kinshasa. Papa lobi des choses graves. Or même temps azoke ne Kinshasa nga muna kendo tikai na aéroport. Afungola na ba valise a mobile avant que ne Kinshasa atindara déjà ba bilamba mususa mobile na Kinshasa. Yemo azota la kai lambo ezaka susa ki pa ngote ya kala bilambo asomba bumba a tria des ordres atindara mususa avant. Même temps que Kinshasa memaki bilamba msu ya mobile ake na ngona Kinshasa. Eh yoka na fungoli parenthèse rapidement pour comprendre ya kokaba bilamba mobile no pa ya mbanda misa mabe isa mabe webi actuellement na Kinshasa bato bakomi na ba problème ba kisi ba sort bobenga on ko bwa ke la na ba malade ba ki ko travailler mobile ya kufi ba mibale ya Kinshasa na za capable ko boma mobile no po yo bengise. Aya na poto. Pourquoi kozwa bilamba ya mobali na yo o kabela batu na Kinshasa? Et puis bato zo kabela ba makang. Ye foto za ka prident, même biso mibali. Komo kozwa bilamba mwasi na yo o kaba na Kinshasa? Sans consentement na ye, sans permission. Za kate. Ba kabablo kwa mutu na consentement na ye andimi, ndio kabi. Na kangi parenthèse to solo la. Papa lobi de show, na tala complet wana na bi, oh. Complot est à ma collection ya kala. Deni ni comédien ko la ta complet oyo. Aza mwana matete. Moi si nanga ke Kinshasa aza na matete. Papa e bouja ke makila ke ndofuye bilamba ezate. Bilamba ona moi si akenda Kinshasa or ndenge moi si akenda ki wana moi si azwa ki deja makangu ya comédien. Moi si ake ko vanda na flat na Kinshasa pendant 3 semaines ba vandi na comédien na flat. Encore mikolo e komi flat. Tolingi suko kita na banda kwa ba parente, kaka flat, oui, to boite. Kita na flat, me kite la flat, on a ba sens a bien, na ba sens a boite. Ake ko vanda na makango, 3 semaines na hotel, atiki bana na poto, bana misato. Mama bana, avani na makango, comédien, 3 semaines. Papa na biso abide show na benga pa na bango, na meki ko explique papa na bango, me na moni même na ba trace abilamba na nga pa ba comédien, tatata bwe na bwe na bwe. Papa na banga meki ko sola na nani na en fait papa na banga meki ko sola na e akateli papa na bango telephone. Bref mobile la lobby de show na mona ki ango très louche moi si nanga ke Kinshasa akiti na flat avanda kakuna na famille na bango te sika kendaki ye ake ko vanda na hotel ba vani na hotel wana na comédien pendant 3 semaines ba comédien wana nyonso ba nae ko tambo na e na Kinshasa bazo benge semé ki na bango c'est-à-dire ils ont na basi ba okende Kinshasa marié na poto na Kinshasa femme libre. C'est ça. C'est que tout cela sera moins clair. Ils ont des erreurs, ils ont des soucis, ils ont des salariés. Ils ont des soucis, ils ont des soucis. Il y a des femmes mariées, femmes mariées. Bref, papa a dit des choses, tant que vous avez na poto, vous avez des soucis, vous avez des soucis, vous avez des soucis, mes attentes. Papa a dit que vous avez des soucis, vous avez des soucis. Vous avez des soucis, séparation en fait. Vous avez des soucis, mais. Mutu na mutazu na position na ye. Papa abi de show to vandi ndengo wana e ko sala mama moko aye ko landanga kote na zalaki na ebi même pas aye baki adresse wana ndenge nini ko koma ne di boso ya adresse iska na zalaki a fini na ba numero ba tumsu ba fungole li porte a kote na immeuble wana ba sans ezo continuer ko kende a mati na ba immeuble ba ye ko koma aye ko koma na immeuble grande serre ya papa na biso ko lutula benge non moi sinon azoya. Azoya na bana yambaye vraiment bon du kaka bosolo la. Bref, tant a sonné na porte, mobali a fungoli a moni mwasi. Mwasi oh non, pardon, limbisanga tout consort, o moni nazaka a mwasi non, toza de yana bana misa tout consort, et osa la propreté, toka bon. Wana mwana botaka ya liboso, oya botaka na 17 ans, azonga deja pa papa na e, papa na biso, a botina mwasi bana misa tout. Mwasi azalo kwa na 4 enfants, po a botaka liboso na 17 ans. Mais mwana a botaka ya liboso, ba pesa pa papa na ye. Sa di bazo vivre na mobali na ye, na ba na misat. Bref, papa ye ko limbisa. Papa tangwa limbisi ye. Papa wabi de show na limbisa ki ye mena linga ki sou te na perdre adresse. Nda ko onga na zwaki, po na kende ko rejoindre ye sou kuna na nda ko to zalaka. Po abondeli papa non zonga na nda ko talaba na tout consort. E ko simba te, pardon limbisa, papa wabi de show. Na limbisa ki ye. Men nda ko lokwa na zwaki deja adresse mousous. Na boya ki adresse wane beba. Na koma yeko kende siko waka akuna na ndako isika na tika kaye na bana. Mwa 2-3 jours, 1 semaine, sa depa ya nene na lingeli. Mais sous condition,
na ebisaka yeke ndenge eza wana avant nga na o tozonga na relation ya jardin d'Eden. Tosola na bino boyebi terme avant tozonga na jardin d'Eden, nga na yo avant tozonga jardin d'Eden, na kolinga osala bilan ya santé na yo, bilan medical yelanga bilan ya santé na yo na tala toyeba état de santé na yo ekomi nini. Parce que vie outu ko sala na Kinshasa ezo permettre nga susite to sangana na yo ki mwasi na mo bal. Bref, mwasi salisa bilan de santé manevre alin ko salisa bilan de santé te papa bi de show to bande ko vivre na ka ndengo wana. Mais na tikali ko simba ete. Toye ko koma na ba 2019, baboto li papa na biso permis, ngebi permis so zo kumba en désordre. Baboto la ra permis, baboto li papa permis. Mais yane a mwasi o ya benga ka efongolela mwasi nunda kwa zo ya tout ça, ayebaka te pourquoi bango mbale bakabwani. Ayebisaka famille na bango te pourquoi akimi mwasi wana. Parce que ba explication bongo eza sonne. Oyebisa famille, mwasi a uti ko bimana ba comédien na Kinshasa. Et ça, là, il propreté, papa. Bon, bah, il a un secret. Bah, il a un secret. Mais tant que bah, zongani. Nde a se permettant qu'il y a quoi, sa grande sœur, n'a eu à l'obagi fongole, là, il porte. Azu yana ba na bo solo la limbi sa yaza moi sinon. Aye bisi grande sœur, n'a eu à nasko vérité, pourquoi a kima ki moi si. Na kima ki moi si, nanga ko outa Kinshasa, a bande ko bimana comédien tel. On a papa na biso kolo li solo. Aye bisi grande sœur, n'a eu. Na kima ki e, na tika ki e na bana. Po abandaye ko bimana comédien tel grande série ya papa na biso kolo li solo abi oh mais comédien na yake ko bimana na Kinshasa balobi comédien na za na 4 lettres c'est à dire comédien na za na sida nde mobali o mwasi na ke ko tambo ani na Kinshasa mais là c'est grave papa na biso abi na solo na grande série na nga depuis auta Kinshasa nga na simba yete na senga e bilan de santé jusque là salaté tozala kaneka abongo na ibisaka e nga na jardin d'Eden. So ki na moni bilan de santé. Tout ça wana. Comédia kende ko tambo ani na Kinshasa, balobi azalaka deja na 4 lettres. Sida. Comédia aza mwana matete. Tout ça na besoin ba kombo ba tute, tout so betelonde li solo, yo landa li solo pour comprendre. Ba vanda ka bongo na mobali, mobali ya boya jardin d'Eden. Bref. Nani papa na grande sœur na iba solo li, grande sœur abi vraiment c'est très dangereux. Po mobali wana zotanga ya comédien na Kinshasa kuna bayebi déjà na 4 lettres mais moi sinon ke ko tambola na ye ndenge nini ya ya boke baka basio bo ke no landa batu rapidement na ba Kinshasa wana ba terre je ne sais pas bon to sauter ka kuna po na importance na ngote menga na obete oka di solonde ba lobi po tant to pe so explication yo ko luko ba olango na ndenge na yo to kende ka na di solo tout droit po ba dérapage zalaté. Bref, 2019 babotoli papa na biso permis. Papa lobi de show na zay na mwa mbongo na sombi voiture. Na sombeli en fait na sombi voiture pona nga na biso nyonso tout pona mwa sina bana ndenge toza famille. Loko nga babotoli permis, voiture ezali na sali effort na luki na connaissance na nga. Papa zay na ba connaissance na ye. A luki nde komoko a mwa si ake ko sala examen na kombo ya mwa sina ye. Ba sali ebe examen ba test ba mamu tout pa. Et réussir a eu permis à ba système à ba cop ba ta Belgique ba yebi permis et bimi na kombo moi si na pour ba sala ki na identité ya moi si na a eu permis bobenga on permis provisoire ne ba pesa na Belgique provisoire ba pesi permis provisoire moi ça a eu permis provisoire mais moi ça yeba ki ko pousa mutuka te papa obi de cho loko nga permis ba botola ki moyen la se mutuka na banzela ezate pour ba kokanganga. Nande ko lakse mwa mke mke na mwa libanda libanda me poto sa la ba distance. E bandaye ko simba te ponga permis ba boto la. Bref, mwa siya bandaye ko ke sa la kuru ya Nerlande. Nande ko ke ye ko la ki Nerlande. Bolo ba ango bongo, ote de show, non. Nga zara la Belgique te. Bref, mwa siya bandaye ko sa la kuru ya ba Nerlande. Nande ko ye ko la ki Nerlande. Papa lobi de show, mwa si nanga na nzela ya kuru. Ake ko ye banana papa mongo kuna na nzela ya kuru. Papa wana abandi ko ya ko laksa mwa sinanga voiture. Ndenge mwa si basala ki relation na papa wana, papa na biso kolo li solo a yebite. Mwa si kaka ye liye moto abi non, papa oyo abandu laksa nga voiture yeyo. Papa wana za na 64 ans. 64 ans. Papa na biso abi de show, na zaki même pa na arrière pensée, ya papa wana ndenge azo ya ko laksa mwa sinanga
Mutuka, moi si nanga za trop jeune. Papa ya moi si na ye aza na 45 ans. Mutazo la tsa moi si ne mutuka za 64 ans. Papa na biso ko lusulu abi menaza ki même pas na idée. Natika ki azo la tsa ye ba kokumba voiture kaka ndenge za laka. Mais chose grave. Ba tu akomi ko benga papa na biso mais tozo mona moi si na yo na papa tel. Papa na biso abi mais non, na répondu ay bango te. Aza papa wana azo la tsa moi si nanga voiture. Papa na biso abi des choses. Na lingai pe penda ko se confier na papa wana te ponga na yebaki ete. Na ye ko mone sima moi si nanga nde ala ki singa ye ke azo la tsa ye voiture. Alors nazaki na on vome importance te na se méfia ki muke. Mais nga na yebaki azo la tsa voiture. Et ko koma na ba janvier awa 2020 to bani mamba ba confinement. Confinement tangoye moi papa na biso akenda ko tala moi si na ye na ba nezala ki te. Papa zaki na moi distance ni ba salaki mamba ba barrière comment dirais-je ne tous les cas na problème à confinement en fait papa kende ko tala moi c'était plus ou moins 8 mois tant ba bande de ko yoka ba soupçon ya mamba papa oyo et pesa ki e kanda asilika ki e ko sala pe mamba confinement e ye depuis confinement 8 mois papa tikali ko ke tala moi cité parce que makambo ane banda ki avant abande déjà ko yoka. Tant que vous avez janvier, février, mars, confinement, pekwei. Depuis wana ba 2019, to koti ti ba confinement, 8 mois, papa tikala ko kendo tala bana na ye te. Ayo kaka pe ba subsyo ya mwasi na ye ba komi koye bise, mwasi na tata boye na boye na boye. Lelo ne na zo ye biso boye. Papa na biso a benga lobby. Lobby o ya vendredi, lelo toza samedi. Papa lobby de show na minito, mwasi na nga aboti. Moi si azana maternité bazo benga ye moi si aboti aboti na nani na tata wa bande ko ya kulaxer mutuka des shows maintenant quel scandale aboti na papa wa bande ko ya kulaxer mutuka papa ya 64 ans papa na biso abi des shows c'est pratiquement impossible mais basi bazande ngini ba mama pourquoi boy. Papa lobi de show na minute onde na lo bano toza siko yo lelo vendredi ya lobi ya lelo toza samedi papa benga lobi abi de show moi si nanga za na maternité aboti mwana mwana aboti na tata ya 64 ah bon tata ya 64 tandis que papa ya moi si na ye za na 45 ans mutaboti moi si na ye za na 45 ans d'âge mwana ke kubota na tata ya 64 et aussi ya Josi. Papa na biso abi de show. Naza sous choc, naza émotionné. Webinze mo ba yemba ya tangwa kala. Tu m'as trahi chouchou. Tu m'as fait ignoble. Vraiment je suis touché par tout mon cœur. C'est ça. Nayo kaka na ye bakate ye ye ye. Nyo so balo bakana nga nandimi. Nandimi ya solo na mikosaka. Na mokili oyo. Confiance et zalité. Nako kanga mote ma poto boti na yo bana. Mami, c'est grave. Papa lobi de show, je suis choqué. Je suis touché. Papa za choqué, touché. Moi si abanaye ko wangana. Pona ba problème wana ba kangani sou skanda depuis ba confiné bandi ti lelo. 8 mois atala sou bana te. Lelo bazo benga papa ba bengi papa lobi. Moi si aza na maternité aboti aboti na nani na papa oya bande ko ya ko laxer ko pousa mutuka mutuka nani asomba ki mobali asomba epo na intérêt ya famille papa lobi permis ezate moyena simba voiture ezate na aucun de prison yango yemo ko moi si ake ko luka connaissance na nzela classe ko ta bande ko geye ko la langue néerlandais aluka ka banda aluka ka bandolo ba ki Nirland na ete se bokenda na ngubongo bata Belgique ba ebi marambolo. Kuna na nzela klasi nda yaki na tata wana, ke tato ya laksa anga mutuka. Papa na biso abi de show, na se mefia kipo, konesanse ye na sima mwasi, na mwona kia ombe na bien bien pete. Bon, na bandeye kota la poza ki kesho azo lakse ko pousa mutuka. Me chose grave, lobby. Na benga papa mwasi nou na maternite, aboti mwana. Mwana aboti na nani, na tato ya yaka ko laksa ye mutuka. E sali ma wapas, na soni papa na biso abi de show, beta. Beta, mama, papa, yaya, toke barana bagaf mousousou. Biloka bo eza biente, eza na basi mousousou na ebite. Kande binomo wolo baka, aza moto, moto. Bo ebite rme wana,
moyena lo bango ezataza moto moto yeya ok Kinshasa ba comédien ozongi awa ba tia yozem en fait outi Afrique ba tia yozem boti moi na 17 ans ok Kinshasa olandi olandi ba comédien oyé awa na poto ok ko bota na tata ya la tsako voiture mais on est où on est où ça fait pas propre ça fait pas bien papa na biso habi de show na landa ko ya trop beta lisolo nanga expliquer na communauté ba problème oyo il est qui trop ya on a lingi o lobelango et là on y papa lingi to insister na suka to yebaka nani nani aza tout autour de nous nani nani aza tout autour de toi jar nini ya ba connaissance mama za kanango jar nini ya ba connaissance papa za la kanango voilà o tu ngai to loba pona lelo ngwana benga de show de Denard TV na ba sija bien ya boy oye comme lieu et comme la ba misusté voilà pourquoi tout ça ben michambo ya bien zoa ya mabesa nini Bwaka on n'est pas obligé de tout accepter, mais obiso to sa les akaka alerte. Yo ko kwe na ba problème a boete. Ba mama ressaisissez-vous, ba papa ressaisissons-nous et ko sa la bien. Merci beaucoup, aimez commenter votre émission. Ezala ki abino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala bronché ba émission za koya. Et sa réponse, ciao.